niwe na yelendo mwamo mbanza Yerusaleme ona kwa Nazareti na niwe na yelendo mwamo mbanza Yerusaleme ona kwa Nazareti o kade yandiwe na yelendo yambo yemwetete ilezima kanambolwande mambo manza matadididi ona kwa Nazareti kintino kyo kyanza ngakwa nane ona kwa Nazareti kintino kyo kyanza ngakwa nane ona kwa Nazareti o kade yandiwe na yelendo yambo mwetete ilezima nambolwande mambo manza matadididi ona kwa Nazareti kadi yandiwe na yelendo yambo mwetete ilezima banambolwande mambo manza matadididi ona kwa Nazareti o kadi yandiwe na yelendo yambo mwetete ilezima banambolwande mambo manza matadididi ona kwa Nazareti o kadi yandiwe na yelendo yambo mwetete ilezima nambolwande mambo manza matadididi ona kwa Nazareti niwe na yelendo mwamo mbanza Yerusaleme ona kwa Nazareti na niwe na yelendo mwamo mbanza Yerusaleme ona kwa Nazareti o kade yandiwe na yelendo yambo mwetete ilezima nambolwande mambo manza matadididi ona kwa Nazareti kadi yandiwe na yelendo yambo mwetete ilezima nambolwande mambo manza matadididi
saka nzambi kembu nanzi tusu vraiment betu kutuba na luzitu vraiment samuyani vraiment kufuanana na luzitu yina kupesa ye vraiment na luzitu lukula banze runa rikoroba fuka mirka ye biso petu kufuka mira ils sont qui en state tout la state ni sont kelia na mukolo na lelo nzambi oya tikidi kolo kitina mabele nzambi oya pesa ka bantu pema na bumoyo nzambi oya pesa bitu pema na bumoyo nzambi yesengo nzambi ya bulingu na mukolo na lelo alingi ya solo tufungula matoy tuluka tuyeba oyo nini ilakisi sinzili basinzili no mukili musala na bangu nini to musinzili na kati ya ndako musala na ye nini oli sincère il n'y plaît de plaît et rablais nur et de plaît nzambi ya solo kutakalakala nzambi alubila kabiso na nzoto ya muntu pe nzambi soko akoti na nzoto ya muntu atindi muntu alubina muntu kenda kuyebisa bangu elakisi na ntango wana nzambi akumisi muntu wana sinzili ya mukili na mukola na lelo nzambi alubi tuluba na monoko ya français ti tukuyekula lukula tem la sentinelle tukubanda ya solo kutanga mukanda ya nzambi ya liboso tukutanga na livre ya Genèse 4 verset 6 à 9 tukutanga na monoko ya bamuyindu sima tuke na monoko ya bampembe. Genèse 4 verset 6 à 9 alubibo Yahweh alubi na Kaina pona nini uishiriki pona nini ukangi ilongi niyo shoki ushali malamu okulonga kashi shoki ushali mabe yebete mashumu ejali lukulu nyama ya shomo ibomba mimpo na kukangi yo kashi shalma kashi po ulongi yango boy Kaina alubi na ndeku na ye Abel tukenda kutambula tangu bakomi bilanga Kain akangi letu ni ya pe abomi ya Yahweh atun Kain lekene yo Abel ajaruwa ye ajongishi na ye bita na kumi mukengli ya lekene nga Yenge kujulu Yenge vantoto Yenge vantoto Yenge kujulu Kumu ya tati mwana ya mbevia Yalogo Tukutanga na munoko ya bampem Genève chapitre 4 verset 6 9 Et l'Éternel dit à Caïn, pourquoi es-tu irrité et pourquoi ton visage est-il abattu? Certainement, si tu agis bien, tu relèveras ton visage. Et si tu agis mal, le péché se couche à la porte et ses désirs se portent vers toi. Mais toi, domine sur lui. Cependant, Caïn adressait une parole à son frère Abel, mais comme il était dans le champ,
Caïn se jeta sur son frère Abel et le tua. L'Éternel dit à Caïn, où est ton frère Abel? Il répondit, je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère? Yenge Kojulu. Tango Tulobi, sentinelle, Mokengele, gardien, et Jali Kakandeg Moko. Nzambi, Atal Sibisuni Bandili Mukili, Ajakutal Sibishu, Ndegi Bishu Bana, Babota Pebisu na Babot, Ndegi Pebisu Maber, comme la Kibish. Sikabatu Bajali, Malamo Jalakape Mabie Jalak. Nzambi azali kutalisa biso likamu ya Kayena Abel. Ezali lukula bilanga ato misala oyo tusala konza. Nzambi alingi tuyebati bilanga ezali losambo tusala ka liboso na Nzambi. To misala tusala kana liboso ya Nzambi. Tangu ya kala tulubi ezalaki bilanga kasi na mokolo ya lelo ezali balosambo na misala tusala ka ya Nzambe. Oyo emataka liboso ya Nzambe pamba te Nzambi azali mulimu. Tango to sambela ka maloba to loba kana Nzambi maloba pe to loba kana bandeko na biso ezali ba esprit oyo mataka liboso ya Nzambi soko kumisi Nzambi na maloba ezali esprit oyo bimi na nzoto na yo ekeli liboso ya Nzambi a glorifie Nzambi kasi soko lubi pe mabina munene na munegi ni yo ezali mulima oyo ezali na kati na yo oyo ezali ya Nzambi te ekomata pe liboso ya Nzambi pesi Nzambi mawa pamba te muninga na yo ezali lulenge ya Nzambi. Nzambi atali ezali ya Kaye, Nzambi atali ezali ya Abel. Bango mibale Nzambi alobi na bango ale bukenda na lusambo lukula biso sikoy bamususu pe bazali kusambe biso pe awa tuzali kusambe kasi Nzambi alubi na kati ya mitima na binu nga Nzambi na kukota nga Nzambi na kutala nani azali kusolo na nga na solo yenge kozolo yenge batoto yenge kozolo Nzambi azali kusolo na ba esprit na biso o ya azali esprit azali kusolo na ba esprit na biso Nzambi azali ku contempler biso Nzambi azali ku admirer biso Nzambi alubi leluya solo ba memi mitima na bango ba memi pe banzoto bazali ku yemba bazali ku beta guitar bazali ku beta binchanti ezali ya solo kasi ngai Nzambi na kutala bango na kati ya mitima na bango biso tulubi muntu wana zali kubeta munde kasi makanisi ne zali sika wana soki muke Nzambi alubi ngai Nzambi na lingina sepele na kati na mutima tangu na kusepele na kati na mutima na yo ilungi na yo kutela ilungi na yo kusepele bantu mukini bakuluba wana zali mwana ya Nzambi misala oyo Nzambi azali kuluba na mokolo na lelo ezali maluba ezali balosambo misala nino ezali kosaila Nzambi maloba nino olobelaka Nzambi maloba nino ezali kolobela Nzambi mikolo na mikolo mpona bandeko na yo Nzambi asepeli mingi ntango tosambelaka mpona bandeko na biso bazali na pasi Nzambi alobi sambela mpona baoyo bakoki te bazali nzoto malamu te baoyo balembi yo sambela mpona bango maloba wana esprit wana ntango ekomata liboso ya Nzambe ekozala agréable ndenge bolobi le parfum de bonne odeur moto na mokili soko yoki parfum de bonne odeur akoluba ça c'est bon kasi soki ezali désagréable akolinga soko moke yenge kozolo yenge batoto Nzambe alingi toloba le parfum de bonne odeur pour Nzambe alingaka mabi te Nzambe alingi malamu Nzambe alingi libiso mabi atanda mosoki moke Kayen Abel moninga azali koloba maloba ya malamu mpona famille kasi mosusu wana kanda mosusu wana azali na haine mosusu wana azali na jalousie yo ntango moninga azali kosambela etata nkwankenda azali kobondela bamoninga yo kuna kaka nkanda yo
kuna kaka mabi oh nzambe asepelite nzambe alobi na banjelu bokenda koyebisa ye kasi alingi pe koyoka soki moke maloba ekokanga biso liboso ya nzambe pote nzambe oyo asala likolo na se mwana na ye azali maloba ya ye moko nzambe tango nzambe atindi liloba tango esengeli toyoka mpe tosalela yango yesu ayaki na pamba soki moke kasi lelo tozali koloba na bino na solo molimo mosantu atiki likolo akiti na mabele molimo mosantu azali mosungi ya solo molimo mosantu aye na kati na biso sikoyo molimo mosantu ya solo misu na biso bato ya mabele tomoni to misu na biso moni balobi oh mokengeli baningisi ye balobi mokonzi na bakonzi ya solo mokengeli ya solo aningani baningisi ye balobi yokokani na yete pusa bapusi ye tango bapusi ye mokengeli ya solo tolobi esika manso bato bazali mokengeli azalaka soki batali na bandako na bino tata azali mobateli soki totali na bafamille na biso okomona nokomoko mwa suki ya pembe azali chef de famille soki tokei na hôpital okomona bagardien bazali soki tokei na boloko okomona ata mutu ezali na mutu ya boloko kasi gardien azali esika manso bagardien bazali sa munzambe asala ba structure wana po na biso kasi gardien ya monene liboso tozali koloba ye tolobi azali kaka na lisu moko tango ya solo kayen azali koluka kosala ndeko na ye mabe lokola azali gardien ya solo lokola aza mobateli ya solo amoni makanisi ya mwana na ye alobi keba soko ozali kokenga bana soko ozali kogarde bana yo mobateli ya solo il faut koyeba caractère ya bana na yo mwana ya mobulu oyebi wana mobulu soko moni aza kokenda zunguluke omoni ti alingi kobebisa mwana mosusu telemela ye kotika mabe ekota na ndako na yo te na ntango wana nzambe amonaki mabe elingi kokota na nzela ya kaye nzambe ayebisi ye nzambe wana apesaka toli nzambe wana alalaka te ayebisi ye miso na nga emoni yo kasi lokola toza bato nzambe alobi na kotala mayele na ye bato na mokili balobi ndenge nini mabe ekoti na mokili nzambe azalaka wapi kasi nzambe ayebisika ye soki kai azalaki mayele alingai koloba tata oyo amonanaka te mungungu eyokani pamba te tata wana alobi soki biso mpe tozali bagardien soki tozali bakengeli lokola bomonaki awa ayokaki na matoi ya molimo amoni na miso yo gardien fozala na miso soki yo mokengeli bampati soki yo gardien balobi nkengi soki ozali na misu te moyibi akokota kobebisa famille na yo moyibi akokota kobebisa ndako na yo maladi ekokota na mboka na yo gardien azali na misu azali mpe na matoi yo tata na ndako yo ozali na bana mokomeke mwana kobela mwasi na yo kobela mpasi ekoti na ndako na yo ni plaire en plaisir ne plaisir tata wanda bana bazali kobela na ndako yo tata ozali kosala eloko te yo mama ozali kosala eloko te nzambe alobi banzelu bokita kuna nzambe alobi na banzelu bokita kuna boyebisa ye nazali kozila liloba na ye mpo ngai nzambe nasala mpo nzambe akosala te soko olobi te soko osengi te akopesa yo te invoque-moi je te répondrai dit l'Éternel des armées yo bengi ye te akoya te azali kozila banzelu bakiti na ndako na yo olingi koyoka te mpo yo olobi yo kaka miso na yo elali matoi na yo ekangami moyini akoti na ndako na yo sanza moko mwana akufi sanza ya mibale mwana ya kufi miso eza kofumbama yo te ozali wapi losambo na yo nzambe alobi mibale yo batikali bazali ya ngai yenge buzulu Yenge Bototo. azali nzambi pongu tulendu yende azali véritable gardien lisu moko elalaka te bato na mokili bamoni yesu alobi nazali mwinda
Oh, bato waluki mwinda. Oh, bato waluki mwinda. Alobi na jali mwinda. Nga inapela ka. Oya landi ga kobunga tepe akokufa te. Soki botali na likolo bomoni sanza, soki botali na likolo bomoni moi. Oh, moi apeli azali kaka ye moko. Oh, boki ina butu sanza apeli ye moko kaka apeli si mokili. Moko apeli si na moi, moko na butu. Bauti wapi, bauti na mokonzi moko. Na poko bango wane ne bale. Moko ego kota mususu abini. Bauti na mokonzi moko. Bakiko recevoir des ordres. Balobi na ye, yoko bana tango, yoko sinsa tango, yoko za tango, yoko sinsa tango. L'ordre établi par l'Éternel. Mokengeli, matoi na biso. Oko yoka mungungu ya nzambi. Balobi na biso totanga mukanda ya nzambi. Balobi totanga na 1 Pierre 2, 25. Totanga mukanda ya nzambe. 1 Pierre chapitre 2 verset 21. Pambotier. Bojalaka lokola ba meme oyo ba ebungi. Kasi siko yo boshi bujongi ipai ya mobokoli oyo ajali kokengelu bumoyi ni binu. Bojalaka lokola bantu ba bungu njila. Kasi siko bujongi isika oyo ajali kubatila bumoyi ni binu. Tutanga pena unakuya bampembi. Une pierre. Un Pierre, chapitre 2, verset 25. Nous sommes contraints de procéder à 2 langues, surtout à cause de nos enfants ici, parce que le Seigneur nous dit que personne n'est sorti d'ici main vide. Car vous étiez comme du brebis errante. Mais maintenant, vous êtes retournés vers le pasteur, le gardien de vos âmes. Jésus-Christ est le pasteur, le gardien. Nous insistons sur le fait que Jésus-Christ soit le pasteur et le gardien de nos âmes. Il ne garde pas, il n'est pas le pasteur de nos meubles, il n'est pas le pasteur ou le gardien de nos meubles à la maison ou de nos vêtements. Jésus-Christ est le gardien de nos âmes. Nzambi alobi tuluba boy. Yenzambi azali mubateli ya bomoyo na biso. Bomoyo na biso ezana maboko ya Nzambi, ezana maboko ya muntu mukili soki muke. Ye alobi malamu tubanga oyo ya solo abumaka ya solo bomoyo. Kasi bubanga muntu ya mukili soki muke. Le gardien. Ce que les Kamouya Mouké, les Gikuya, beaucoup de monde Yesu Yona Kesi Katatana, Jambi, Kasibongo Bantuan Tata, vous avez comment la télé qui va s'accousser la Bagou Junguluke na Mukili. Tata, Kouyeb Samulimu Moussato Kassi, un fou. Bongo Bantua, nous avons tika Bango Kakaboy. Okumona Bayoka ni Bango Misato, Okumona Bayeba Kango Libé. Le gardien véritable est âme nabisu. Tu l'oublies âme la kisini. Âme il a kisima kila nabisu bantu. Shoki le loye ya sor. Na mukili ndenge tuzakumona bantu baza kukufa ibele. Muntu abume muninga na ye balubi kaya ya buma kimuninga na ye.
oyo mataki likolo ya nzambe ezali makila ya nzambe ya kaye nzambe amoni makila na ye elakisi ame wana emataki liboso ya nzambe eza kolela. Me nzambe azali gardien ya biso, gardien ya baame na biso, tukoki kobandaka terre pamba te moto oyo asala biso ayebi biso malamu ata ntango moke tukwei ata atukim kasi ye moko ayebi alobi oyo azali mwana na ngai ntango akubelela ngai ntango akusenga na kotika ye shoki moke te. Nzambe asengi biso kaka tozali na miso, asengi tozali na matoi miso basalelaka yango. Miso ga ezali mabi te. Bana ya molimo esengeli kaka mpe bosenga miso ya molimo. Bana ya molimo bozala mpe kaka na matoi ya molimo, pamba te soki bozala na matoi ya mokili bokoyoka makambo ya mokili. Soki mpe bosaleli miso ya mokili bokomona makambo ya mokili. Makambo ya mokili ekobikisa bino soki moke te. Balobi na biso awa ntango moko toyoki balobi bokoyeba bango na misala na bango. Ale nduli yeni betu kutanga nkande ya nzambi kutuba na betu samu betu kukwenda mbangu bangu Ezekiel 33 7 à 9 betu kusadila ntango samu nzambi kele na ntango mingi vele kuzingira na bele 33 7 à 9 Ezekiel. Yo muntu ezali yonde muntu na tie po utalaka pe ukebisaka ekolo ya Israel okubanda kuyoka maloba na ngai yenge kuzulu yenge vantoto nzambe alobi tati ukubanda kuyoka maloba ya tata na yo nzambe alobi ukubanda kuyoka maloba na ngai yo mukengeli na tie pona mboka ya Israel. Soko zali mubate liba mbata yoka maloba ya mukili ya batu ya mukili soki muke yo wana na lusambu tangu zako kene na lusambu bapatu yo balemisaka yo me yo kulema na lusambu soki muke te. Pamba te nzambi oyo asalaki mokolo na se nzambi oyo apesaki yo mosala aza kozela yo ulubaka na ye ntango nyonso. Tozali kutanga okubanda kuyoka maluba na ngai mpe okuzala kuyebisa bangu yango soki ozwi na ngai oke kuyebisa bangu. Sikoyo nzambe alubi ti sentinelle oyo pona mboka wana yo sentinelle soki nga nzambe nalubili yo to nalakisi yo na se na mpongi nalubi prophesie to nalubili yo litoi na yo yoki yo kuyoka yo kokenda kuyebisa bana na ngai. Pamba te nzambi azali na mesure préventive. Nzambi amoni ti mboka wana soki asolo batambuli maladi te mpasi kokotela bango. Soki batosinga nzambi te liwa ekokotela mboka na bango. Mubateli ya solo akiti na mabele ayebisi mukengeli alobi yebisa bango. Ndakisa na yebisi moto moko te asengeli kokufa pona masumu na ye. Oui, nzambe alobaki le salaire du péché c'est la mort. Bongo soki yo okebisi yete po bongo la bizarre ne ye moto wana akokufa likolo ya masumu na ye. Nzokonde na kumemisi yongambo ya liwana na ye. Nzambe ayebi na principe spiritualité, le salaire de péché c'est la mort. Au sali mabe okukufa.
kasi nzambi lukula lingakaliwa na biso te alobi na yo prophète alobi na yo mukengeli kenda kuyebisi ye mais soki yo prophète soki yo mubateli oyebisi ye te muntu wana akukufa mpona liluba ya nzambe kokisama kasi yo mutu yebisaki ye te makile ya muntu wana ikuzungila yo yenge kuzulu Yenge vantoto. yenge vantoto Yenge kuzulu. basengi batia nzembo oyo yemba makisiko oyo tata soki bukukusunga biso wizidi eya yesu wizidi Wizidi, oh wizidi ya undawi, wezele mukembo, wizidi muyala bato, wizidi, oh wizidi, nasa ya mbiba, alaye lora makauko, wizidi, yenge kuzulu Yenge vantoto. kasi soki okebisi mutu yango mpo atika bisaleli na ye ya mabe mpe ye aboyi mukengeli akei kukebisi ye me ye moko alobi na kutika soki muke te balobi ni ye bisaleli ya mabe kufuta yo soki muke te kukangakana na bana ya nzambi soki muke te ye bakulimbisa bamuninga na yo sokozana mutima ya kulinga okuyeba mpe kulimbisa muninga na yo kasi yo olobi ngai makambo wana na koyoka yango soki moke te ngai liwai kukabulanga na muntu wana nzambe alobi solo yoka makambo kuyela yo mpe ye aboyi akokufa likolo ya masumu na ye nzokande yo okubikisa bumoyo na yo yawe alobi na ngai yo mutu yebisa baisraeli boyi bino bozali koluba te mobulu mpe masumu na biso eleki mingi yango moto ezali kosilisa biso nzambe alobi boyebi na mokili nzambe azalaka na tort te tangu mabi ezali na mokili ezali biso mutu tosalaka mabi kasi lokula nzambe aza mobateli ya solo atindaka kaka bantu mpo bakebisa biso mpo tozuka na nzela mpo te ya solo mokolo mosusu ya suka biso banso tozala na likolo na mboka ya masiya na kumu ya tata mwana mpe molimo mosantu mpo na kosukisa lokula biso mutu tozali babateli nzambe atali basinzi nzambe alobi yesu aza mobateli le gardien de nos âmes kasi biso mpe tozali babati biso mpe bapaster mpo balobi yesu azali pasteur lokola yesu azali pasteur asalaki ti biso mpe tozala bapaster biso mpe tozali kopetra bamemi ya nzambe alobi tutanga yenge kuzulu Yenge vantoto. yenge vantoto Yenge kuzulu. na kumu ya tata ya mwana mpe mosungi molimo Mosantu. Les Actes des Apôtres, chapitre 20, versets 28 à 35. Pour la kushukisa. Bomi batelaka. Nzambi aza kuluba na bisu ba pasteur. Bisu bantu oyo nzambi ati elembu ya kubatela ba. 28 à 35. Nzambi aza kuluba liluba na ba pasteur. Pasteur me batela. Bomi batelaka. Bo batela pe bandimi nyonso. Pamba te Molimo musantu atie binu lukula babokoli ya mameme. Bongo bokengelaka eklesia oyo nzambi azwaki pona liwa ya mwana na ye penza. Nayebi te batu mabe bakuya sima na ngai. Yenge kuzulu. Yenge vantoto.
betu kutuba mamu ye betu kuzibula makutu na benu sabu betu kutuba pasteur kelke tata mvungi ve mutu isu na kifulu ya yankele pasteur nge monaka Jésus Christ nge monaka tatu won nge kele mvungi betu kutuba betu ya tata mpose kap mabu ye beke kutubila tata mpose kele pasteur kasi betu pekele ba pasteur bana na betu bakele pe ba pasteur na kifulu yai nzami yani mosi pasteur ya tete kasi betu kele bandamu ya ba pasteur sabu mutu na mutu kele na pevi ya nzambi nge kele na diamu ya nzambi nge kele na pevi ya nzambi sabu nge kusadi na pevi Yina nge kusaba vengi nge kulenda kusade yauve. Bake pesa nge bakutuba na crash. Na crash bakutuba mekaniki general. Oh. Bankaka bake kwene na sikori ya mekaniki general. Oh. Tata mekuiza na inzo. Bana na yani ya mekaniki general. Bankaka infirmier. Oh. Tata kusaba timwana yina mekaniki general. Oh, tata nenda kupesa fe mambo ya mekaniki general na mwana yani kele infirmier. Yani nenda kima mosi ve. Kanti kana mambo kubwa na inzo. Mtu malala. Tata kutuba mwana kuiza sa mungekele infirmier. Beno kuwa mboti fason za ambi kusala. Kana bubu ya na kifuru ya mambo kubwa. Oh, nzambi kutana. Kisielo hili, betu kuzabile yani natupita. Yani kusimba ntumbu. Bubu yai, pevya longu, kote na nitu hili. Ale, salisa yani. Na tangu yina mpeve kusala na kimbeve. Yina mambo na ndwenga yina nzambi kupesa kayani kulongu kaka na siko. Yani kutuba, bubu yai betu pesa yani ashipirini. Ndwenga ya kimuntu na mpeve. Ale muntu kutela. Yenge kusulu. Yenge vantoto. Biso banso tuzali papa pasteur. Balo beba kuyeba bangu na misala na bango. Yo zali na mwana na yo nanda. Mwana yangu azali mvura mibahari. Buyo kwa malamu. Ukumwana kaka mwana yangu. Soko talie maramu. Asaka na kaka na bajuwe mokulukura. Babenga ka yangu. Ba camion ya ba fidi fer. Mukebu ko wuta musolo ya papa tala na yeri yo mujue utarabwe un camion ya fidi fer. Uvani utala mwana mususu ya mwasi sokwa yena baron. Yo kumi kuruba mwana ya mwasi na baron. Ekumi kusale usunguruke. Bamba tu tari musika oyo mwana kubeta football. Chikoyo kumi kutaro rube. Oya mubali mécanicien. Kasi ya mwasi football. Pamba teba yeba kabanguna misala na bango. Nzambi azakula kisa bisu avenir na bisu kubanda kumwana. Nzambi azama asisienta. Nzambi alingite tubenga kayo mazite. Banzambi ya mazikele nzambi pongutolendu ve. Iyo bado kwa kumona na mtoto ya bubu ya. Ina faso tata tubaka na beto ti bankaka bake kunanguna malu kana bako kunanguna malu bele ke kubwa sa beno mosi kusola beno ko na meso soko muke ngeke na meso yo kumona kasinge ke kwenda kaka na bakifuru hii ba restaurant hii na bake pesa ka bima ya imbi ba restaurant hii na bake pesa ka bima ya poaso nge kumona sa beto bana ya pepe tangu beze ke kusiata na nzila. Oh, bankaka bakustondi ba restaurant kasi betu kutuba restaurant nzami pongutolendu ve. Betu kuluta. Betu kwenda na betu. Betu kumona. Inzo ndaku moko izana ngokaka ya muke. Iza ya muke. Ndaku yangu ya muke bindalala. Ndaku wana ukumutali mtu azate. Disesaye. Yenge kusulu. Yenge vantoto. Tulubaki nzambi ya isengu. Nzambi ya bolingo. Nzambi wone ya isengu soko yatika kai isengo. Nzambi achunga binu bulala te. Betu kulo
kama mama kengi kusala kisanga hesa mama kengi kana ngekele kengi sasa kuzaba baeni wakele kuleka samuna inki sala kisanga betu kisisa benu tangu benu kisanga na benu mtu na kisanga na mama kengi sala musala na yo soka moto azali na makelele ukumana batu oyo bazali ba espriera les espriera batu wana bango pe balukaka kota sika bana ya Nzambe bazali baba te sont era ils n'ont pas eu place au royaume des cieux alors sikoyo na tango wana bazana isika ya pouvoir te bango na kakala zunguluke balukaka isika ya pouvoir muke bakeina taba muke bavandi sikoyo ndenge bazali tata wondo yona na délégation na armée céleste tata wondo bakotia Yesu tata na mwana na mulima Mozambique. Soki utali madam, tata nzalo badu. Andira masu, utali batu wana ekala bango be bazalia. Siko les esprits errants. Lukula gardien azali. Les esprits errants bazali na tango ya kokota soki moke. Le gardien de nos âmes est ici. Et le gardien du temple du Seigneur est ici. Yangu, tout ça est bino. Et ya, ben balek, ben kuwa bien. Pour vous on m'a beaucoup bambaté. Ba esprit est là. Ba ben beaucoup le bino, ba botte le bino, ma cambo le bino, sok muke. Zabia lingitu yeba, importance ya sentinelle. Minga bake tubaga, bisotu lubia. Amo ya tel magaga na porte kamuni. Kati na hôpital batere magana porte samuna hiki. Na boroko batere makana na porte samuna hiki. Ishika manso batu azali centenaire azaraka. Samuna ordre. Bake tuba na betu Jésus-Christ. Jésus azali pasteur puis gardien. Na hizo yai betu keli na tata na betu, yani kele responsable na betu. Kana responsable kel verbe leki. Mina nansi kubetu lenda zitisa ve. Nzami kupesa yani mama. Nzami kutuba. Kata. Betu kumona tileki na kena mama. Kwena na hizo. Zete na hizo. Longa leki samu. Kanunge kulonga yani bien ve. Leki lenda kutina hizo ya Nzambi. Ba lenda kuvila nzina. Hii na kile relation personnelle. Ya tata mvungi. Na Nzambi. Sabu yani kile na mambo ya Nzambi. Yani kele kupetra babirebi. Yani kele na responsabilité ya Nzambi. Sa muna betu. Mama ya inkengi. Kengi akoki kukotisa muntu oyo azalina bilamba ya ve awo na kati ya kilongo oyo te soki muke te fo amona alubi yo zali jongola misu ya mulimu. Les esprits errants, bango be baza kuna na mateye. Kasi baza na kati ya ndako oyo soki muke. Bango pesa bino mpongi. Bango pesa bino mpongi. Tangu ba pesi mpongi. Ye wanu lemi, ali akoti, ye wana yoki mateya. Tukula batu banso, me yo bimi maboku mpa. Yenge kuzulu. Yenge bantoto. Tatu wanda kuluba. Lukula lubaki na kaye, akutika pe, alubewa. Salila mayele na yo. Soki bateya kiyote kuluba bateya kiyote. Mebubu ya ibake kulonga ben. Samu na inki mamu ke kukote na kati na nge ve. Tuku continue pour tu siris. 35. Na makambo nyonso wana napesaki bino ndakisa te. Bosengeli kosala mosala po bokoka kosalisa bato bakelela. Bokanisa maluba ye moko nkolo Yesu alubaki. Kokaba ezali eshengu mingi kuleka kuzwa. Yenge kuzulu. Yenge bantoto. Bambangi. Beno
kuwa bien mingi nzambe apamuri bangu beno buyoka malamu turu banaringara mingi nzambe apamuri bangu kansi ikuma kana tabu ya kupesa yemu kunzambi babaki benu kuwa benu kutula kabima betu kumunaga pona kutia muntu tarao babumba kao atie kaka ndamu mususu abumbi poko sanzambi ila kisi kosi mulima mo musantu nzambi atali ya mulima wa shikoi ndekuna yo monaka iye wana malari nkisi ya kumela ikeli ve ndekuna yo badubi kuna Yerusalem na Yerusalem tifuidi za kubuma bantu mesuku tari marabu $20 kasi yo mpesi yangu ulingisha kumuke te 80 euro izavina ndakuna yo popesi ndakuna yo umoni yangu mpa basi mbasi yani kufua menga na yani menga ke kwenda na mesu ya nzambi mbara mosi nzambi kumona nge samu kana mpangi kulombaka ngeve mambo ya kaka tangu muntu wana asenga kiyo lisali ya kufi makila ya muntu wana po kufa nzote kokili susute matifu idi rengi mbongo izate kasi yo muntu nzambe apambora yo boyi yo rubingai musar na kende kishanke mariri zark njotu ngai mo na kupesi ye shok muke che makira ike jotu ilal nzambe za kuziri yo pe kuwa kuyavunza yo benu kuzaba nze luimu ine benu kuyimile sawa betu kumanisa na betu fumu kumura migeni bimba fumu kumura mikewiri yoko Talazipangi zambe zimeni bokulwa emfumu Mwakanda moyo ketiko sonika konkumbwa me Bokile tigya kampasi ya tambudira emfumu Kumbwa kuyavunza yo Babangi beno kuwa mbati mukolo ya suga bisu babasitera mukolo ya suga po bisu basu babasitera mukolo ya suga bongo manzi ya tuli tusalaki bongo misala tusalaki kasi nzambe akutala kabisu babasi yo tata lutumba yo 21 na basenga kiyo ufesa kite ukokonta soki muke te nzambe ngamutu na kene mbanza ngamutu na salaki alubi ukokonta soki muke te makira ya muntu wana asenga kiyo na mpasha salaki ni loki te isengu na muntu oyo aza kupesa ti muntu aza kuzwa oyo aza kuzwa za na pasi pesa na isengu nzambe akukalisila yo olu wiriko Disala kene